Kunga kunga unga kunga unga kunga kunga unga kunga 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 unga unga kunga kunga unga kunga kunga ya kunga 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 unga kunga kunga no kunga kunga unga kunga kunga unga kunga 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 unga le unga unga kunga unga kunga kunga ya kunga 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 unga kunga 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 unga. Mais soki keki na mosentir mpena ke jo oyo, ah, jo oyo alingi nzoto boye ndeni, soko nzoto deja na ndenge afoni bona ndenge afarafara, eh, modèle ba ndenge afoni nde na ndenge afoni te, ezaki nga mpena nalingaka mpena okata mpena bapoile nyonso, eh. Bafrapanga te naoto ba tout à l'heure oyo awuti poto aye mpena kata Pamela soko aleka aloba te, sauf ona cd na cd Julien wana mpena eza bongo, ata bato babenganga ebele ya je kutu te e bachancel mbemba mwa mpe ovandi mpena nga nanika nayeba. Chers amis internautes, merci na ndenge boponi chaîne na bino ta lelo News 10. Un grand merci na baetu botala biso partout dans le monde. Wana ya bino limbokatier de la presse Julien Botala tala tala lelo. Un grand merci bongo na staff technique na ngai mobimba wana na moni Daryl Diwate, c'est pourquoi pas na montage monteur na biso na moni El Sibli mon Nevin Poutou. Un grand merci na baetu botala biso vraiment. Lelo toza na invité na biso to partager boye ba mingi oboye ba kite nde tolobaki na émission tala lelo, soki ezali 10 minutes, 30 minutes, quel que soit timing nango, mais soki ozwi un plus, gloire à Jésus. Yango wana botala tala lelo to to partager lelo vraiment na concert na biso vraiment, c'est-à-dire concert ya lembokatier de la presse Julien Botala tala tala lelo ye pe azali moto oyo pe tozala na pe ensemble. Il s'agit de double brassard, Pamela Shekola nde toka pe toyeba Pamela Shekola, est-ce que mosala oyo mosalaka, est-ce que Pamela Shekola atangela mpe mosala, est-ce que Pamela Shekola aomema mosala ngo ndenge to azomona ekende nini mingi mingi vraiment toluka to vraiment monoko na ye mpe parcours na ye. Losako Pamela Shekola. Losako Julien tala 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 lelo. Pamela Shekola, impression par rapport ya émission tala lelo nde oleki émission tala lelo? Non, ça va, ça va, ça va. Par rapport ya ba bamisusu, bato misusu oyo bafongoli basite, hein, et ça va, c'est bon. Namoni mpenaki émission tosalaki na prison basero bakangaki Kofi, donc natali mpena bavue, c'est bon, ba 15 minutes, ah, c'est bon, ça va. En tout cas, merci beaucoup na biso partout dans le monde. Quand les minutes partager na invité na biso concert na biso oye bongo évoluera pe biso na biso vraiment ye ma donc senti kuna libanda na internet et puis na Kinshasa. Mais quant à moi, je tiens à remercier mère Mila Bela Dinganga na pesi bambote siko zali, pourquoi pas na impresseur Claude Ndombasi. Un grand merci na tantine Botalatala apesa mbote bongo na Malela de Londres les champions, pourquoi pas na Freddy Mayemba Mima wetu na boza partout botala biso, mama Titi Petro la source. Pamela Shekola et botala na émission tala lelo, bayebi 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 te ba découvrir banda mosala nene otangela yango obi ezaka ke oncle nde aza na caméra asimbi so balakisi action na des annonces bi kota. Te wana makambo ya masanga Karine ye mo aloba yango, donc sans tabou aloba yango ke non, nga naya na nga naya na ngai, donc naleka, voilà, c'est bon. Mais nga atangela yango, nga atangela mpena mosala oyo natangela yango, yo mona na rata te, nasi nakenda na nga mpa bamama mbikudi te na ina nasala animation culturelle, donc naza mpena licencié, donc nasala animation, nasala audiovisuel, nanokende kosala bastage na nga mingimingi na RTNC. Nayebi ke prof na nga Jules Molaso, donc ayebi, donc natangela mosala oyo, voilà, balakisanga ndenge otenir micro, ndenge otalaka caméra, ndenge osala ya kotanga mpe, donc annonce des annonces, tout ça là, là. Donc tout ça j'ai appris, quoi, voilà. Oyebi ke otangelaki yango, mais Pamela Shekola balingi bayeba modèle no na ndenge ya mosala eza ndeti botalatala, modèle ese mese bino lukuku sampo na mosala, modèle no nani? Ah, na ndenge ya TV nyonso, Hélène Kalema idole na nga, ye moto apesanga sentiment wana na uniforme naota naota nalingaki fort. Elle est intelligente, alobaka bien, apte, voilà, ezaka français te, mais tu vois que moto azoloba, moto ezosala, voilà, donc azoloba mama boye ya na nzela, donc azalaki bongo, donc nanolinge mingi, donc idole na ngai ye. Nazwaki mpena mingi te, mais nazwaki quand même ya moso naoloba, omona mpena akoti mwa kiyanke, mwa voi nakotisi, donc baye quoi, voilà. Ndenge ezalaka toujours, soki olobi totala première, tobeta nao lisolo, première invité oyo Pamela Shekola ayambaka ezalaka nani na histoire na yo? Na vie na nga? Ah, on a na banda TV na RLTV. Ezalaki na 2006. Voilà, donc na banda nga TV kaka boye, na bandi vie na nga non, 2007. Voilà. Donc babengi nga, nakoti premier grade droit, graduat plutôt. Vie na nga mwa boye, aza akoma honorable lelo, ndeko Basile. Azalaki directeur de programme na R epa epa Roger Lumbala. Na bandi wana, tobandi osala émission mo réalité matinale, tobandi osala papa papa, tozala ba Gaëtan Vandal, tout ça là, on était tous, hein. Donc tozalaki zaki wana, bato bazali mo ebele ebele wana, hein. Donc na bandi osala réalité matinale, nasalaka jeudi, tonosala na Ado Yuhe, nayebi te so oyebi Ado Yuhe. Voilà, on présentait cette émission avec Ado Yuhe. On a totanga na Ado na Ina, to na premier graduat, biso nyonso. Donc Ado anoyani menga na bengi masayaka na présenté par grand frère nanga, directeur de programme, ndeko Bazi. Nayebisi ya Bazi, non non, camarade nanga, tout ça là, totanga ni na Ina, tout ça, memi biso nde to banosala nga na ye réalité matinale. C'est bon, Pamela Shekola, nayebi ke tobeta lisolo na yo, toza toujours na kati ya entretien, mais okota univers ya internet ndeni? Ah bon, moto apesanga sentiment internet, Karine. À chaque fois ezalaki so tokutani e yaya Karine, otu apa non, totourne bémission ya yo, linka TV, fo ya na internet te. Yaya, je nga sikoyo na comprendre genre tande na bino, internet eza bien parce que omoni awa toyoyela kaka naki na télévision, satellite, tout ça là, mais internet siko vitesse, bato baoyeba yo koleka même masolo ya TV quoi. Ngabi ah bon, à chaque fois tokutani, même na salon ya moko, Pamela ayaka na internet. Après normal noswana vie nanga moko boye, Gino, c'est le landais noir, ayebisi nga, alobi non, yoka internet ko, yoka internet esalo bien internet. Ngabi bayebisanga yango kala epa Karine, mais nabetaka yango kara abi yaka ta César nga dikuta wana kini banini tosala. Ngabi ah ok, d'accord. Après nzoka toza bami na César nga dinga nayebaka te, nakomela ye tout ça là, o vient yaka, apesaka pa adresse, nakenda na heure wana kaka, na moment wana kaka, sur le champ abina wana sa générique, naloba par rapport émission nanga, naloba tout ça là, la banda mpe émission, le lendemain bamoko engombe émission liboso na sa 5000 vues. Mpo oyaka nango na shwi, mpo na polémique, et puis okoya babi koya kaka mboya mbala moko boye na site alo opanza mama na bato bozalaki na bango. Non, en fait, emoni ndenge eza wana, eza naloba tout, eza makila bachampion. Mbuma mabe ekoti, donc mbuma mabe ekoti. Rien, eloko te. Eza que to na koti, baexplikanga mama ebele epasi, ezanga ti expliquanga bomoni internet eza bon. Nakolobaka, nalingaka vraiment kobama mabene mingi te mpo mama moko eyaki ebele ebele, mais c'est quelqu'un quand même oyo alobaka mwa trop, hein, par rapport ya makambo internet. Nango moni te, internet ya maso mosusu, soki esenga buzz, il faut sala, il faut senga buzz, il faut sala ye soki aza mwa likukuma moke. Voilà, donc naexpliquer makambo ebele ebele internet ntango na ye, naza momi, naza bien, nasola, naza bien. Donc déjà journaliste comme musicien, soki obengi na téléphone, asanti koza mwasi, oboya te. Allô, bonjour, s'il vous plaît, je peux parler à Kingani? C'est qui? Bon bah t'es bon baza. Oui, allô, bonjour, bonjour, osentir, hein? C'est qui? C'est Pamela de la part de César Ngadi, RD Congo Info. Est-ce que je peux venir? César, ok, c'est bon, tu peux venir demain. Nakiti pe wana wa tourner miso. Sikoyo, l'autre là zo kaka no bon pesa en faveur. Te naza momi. Pour la normalité, on peut ça peut faire la te. Donc c'est momi momi tout, tout. Donc voilà, moi avantage ezalaki wana. Et puis voilà, donc ndenge pe nakenda ti lelo quoi. Donc okendaki ti lelo, osali combien de temps kuna na RD Congo, RD Congo Info? Nasala 3 ans, non non, 2 ans. Nasala 2 ans na RD Congo, na travaillaka travaillaka nanga kaka malgré yo moko na transport na yo bafutaka pe te, rien, mais idéologie ka sentiment internet, bato babengo na poto po eza biloko yango ezala mwa ndenge poto kala temps avant kuta internet, omwa motu mwa bapoto ozodinda kaka ye. Sikoyo poto eloko te, eloko te, tala bato na poto. Donc bapele okozwa na journée mosuku, ozorejeter kaka, ozorejeter kaka. Donc moi sentiment wana, donc ata bafuta wanga te, namona yango normal. Et puis de la nation, l'homme invisible, hein, donc de la nation, mokolo Clébois, hein, mon ami, mon grand frère, tout ça là, bana mpe encouragé nga moi trop, hein. Donc à l'époque bozali na banani wana? Tozalaka bamatika songo, tozalaki na ba Dani Bokombe, tozalaki na Pichu Manga, Mangaya et Fabrice Baimona. Voilà quoi, donc on était tous là, R de Congo, de la nation, l'homme invisible, na ye moko César Ngadi. Nini ezalaki à la base ya départ ya Pamela Shekola? Non, en fait, bafuta nga te. Eh, na travaillera dans les néants, dans les pamba. Je travaille comme ça, je travaille et puis je travaille. Donc, comme le roi phare, il y a R de Congo Info. Donc, quand moi je présente l'émission, c'est la Pamela Shekola. Bon, t'as vu que à ça la bêtise. Donc, tant c'est l'émission Pamela, ça, non, c'est pas moi, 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 mon moi, rock, boy, bah, non, nga moi trop. Et c'est quoi, ben non, ça là que si je présente mon émission, na obligatoirement, bah, tout faut battre. Voilà, c'est ça. Pamela Shekola, tozobetaka lisolo, nayebi te ndenge yo outi kobeta lisolo awa, oyebi ke otravaille mpe na bachaîne télévisée na biso ya awa ya Kinshasa, et puis ndongo embrasser univers ya internet. Quelles sont les différences entre chaîne internet na bachaîne télévisée na biso? Non, internet eza mieux que la télé. Bon, télévision, c'est mieux par rapport à Kina. Moi, je travaille ici na Mercure Télévision, donc il faut, c'est vraiment internet, moi, télévision, parce que internet ya pas, hey, nayebi yo awa pasi, internet eza pasi. Donc tozala mwa difficulté, il y a ba méga, oyebi ka réseau, faut otya so otya méga 5 $, ezaka mwa pasi. Bato bana bambongo na bango, oyebi ka kino nde ezalaka na rythme ya Congo. Donc internet eza pasi, mais internet, c'est mieux que la télé. Télévision, soki eza nango fele, ozape kaka, omoni Pamela Shekola. Voilà, donc yango nde moto esalaka moi, ezosala biso mwa force, internet. Voilà, tu as des amis là-bas, moi facilité ya lich eza, moi facilité ya moi parfum neti nga pakola pakola bano 1 million oyo mibali wana, napakola yango makasi. Donc wana wana parfum na nga. Wana baotindelo. Te, na bavie nanga ebele ebele, so na ndotanga ti lobi. Donc nakobanda na Fiston Boel New Look, bajunior Mbala Classe, bachristian Bompate le référendum, bapapi le gouverneur, baza ebele, ba JMM Julien Mota Mutombo, ils sont nombreux. Vie nanga Diesola, donc agence soza na bato na poto, na France wana, okeka pa Diesola London City, aotielo yo bwaka ekaka ofele, c'est bon. Pamela Shekola, na bayeba otala biso partout le monde, Pamela Shekola ye moko alobaka na monoko na ye ke nasedaka mpo na bino. Koéclaircir bato, osedaka nini to ezalaka nini? So nasekaka. Osedaka obi nasedaka mpo na bino. Kasi nayebisa bango ti mpo na bino, so fo na céder, na céder. Océder ndeti nini? Nyonso nakocéder, so fo na céder mpona osepelisa bafan na nga, bato tu balinga Pamela Chokola, so fo na céder, na céder. Pamela Chokola oloba. Ouais, ça n'engage que moi. Sauf on a cédé dans cédé. Esala mwa pasi te te mwa ozomona yango te mwa nini po oza mwasi? Non, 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 eza eza bon, nabika na mwasi, bon, na mobali. Oh, e mama na nga. Wana eza mama na nga, ça n'engage que moi. Oloba océder ntina télévision. Te, sauf on a cédé dans cédé, Julien. Wana pene eza bongo, ata bato babenganga ebele. Ya je kutu te. E bachancel mbemba mo mpe ovandi mpena nga nani ka nayeba nka nayeba mpe nakocéder na yebisi na bi wana eza mama kotuna te mpona ezanga explication, sauf on a cédé na cédé mpona osepesa bino. Shekola, oyo tomomona lelo, mambango lelo ekomi bajournaliste internet, ekomi motu na motu na motu na ekomi mikolo oyo, mikolo oyo toza na Lita Bembo, Lita Bembo, Lita Bembo esili oyo, Franki Sekia, Franki Sekia, Franki Sekia, Jolino, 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 Montana Kamenga, Montana Kamenga, Abeti Masikini. Eza nini mambo oyo tomona yango na bajournaliste internet kaka? Eza nini oyo tomoni na mibali na basi bakoti yango makasi? Neti na ndenge nini? Na bajournaliste ya ndenge ke baokanga na bamusicien? Polémique ekomi vraiment ya boye, vraiment ya misu misu kawa. Ya que comment? J'ai pas compris la question. C'est-à-dire que parler na ngai naloba nini, c'est-à-dire que omonaki biso bajournaliste, même ya basi, même ya mibali, ozomonaki no lelo akoma olakisa maki no te, ngai ne moto alita bembo Pamela Shekola alinga ya maboye, nakomi koboya yo pusana ti pembeni wana, ekomi mpe mpe me ya discussion mpe tomoswanela yango mpe komi mpe kosalela mpe bémission. Non, en fait, bon, en fait, je peux dire neti na ka masala Karine, bon, ye eza mosala na ye, ana page officielle, tout le monde bayebi, eza na bato ebele oyo baema. Et puis voilà, na cadre ya publicité yango nde alelaka ti ya bisika alelaka, ezosenga bongo mpo fafuta pale, il faut baleki tout ça là. Ana petit na ye mpe babokolaka grâce temo passeport rouge, petit na biso emengaka ya Pamela. Voilà, donc un respect, voilà. Donc vraiment ebele ebele ezosenga bongo, mais bon, je sais pas, ye azalaka ne pacifique, hein. Ye soki olingi okuta, bon, azalaki pa Fabregas. Ça pas tenu, ba récupérer retirada donc par héritier. Donc voilà, eza nango, eza bongo. Bon, bazo baza na besoin na ye pour na publicité et ye pas na besoin na bango là pour na chicon yo yebi kande ezala ti. Voilà, c'est son travail, eza na cadre wana. Mais bon, soki ezaki bajournaliste ya mosusu baosala yango bénévolant. D'abord, un journaliste ne peut pas kozalaka mpo na moto alakisa yango. Ebele baya na biso, même na ndenge TV, oyebi, babandaki kolakisa comment position na bango ke journaliste ya oyo aza mpona motu oyo. Omoni, babanda kozala bamise mosusu banokende te, hein. Donc banokende te, pourquoi? Parce que bacomprendre ke ye tendance eza boye. Normalement ezalaka te, mais na cadre net, na cadre ya publicité, na ndenge Karine na eloko na ye, baa na besoin na ye, soki atie, il y a des gens qui vont quand même regarder. Voilà, yango wana quoi. Mais nde namona mpe on dirait Karine azala na bato tout asala émission, mais par rapport ya ndenge a GDG kaka esengaka bongo mpo mwa chicon ebi kaka kovivre tout ça là quoi. Shekola atiaka presse congolaise na place nini? Na place nini? Neti nini? Na likolo, na se, na ndenge? Ndenge oyo. Bon, presse congolaise dans le sens que ya kopona, je peux quand même nako expliciter. Bon, kotia neti baninga ko, j'ai pas compris la question ya ndenge nini ya que kotanga baoyo basalaka bien ou bien presse congolaise kaka. Congolaise. Mais exception ezalaka, on fait un bon travail na bato basala mosala bien, bamisusu mpe basala bango mosala mabe. Otali pene, olobi obuzoba, voilà, buzoba. Ese eyela ye mpe keno ta confrère na ye be consœur na ye asali mpe mwa genre mwa mbeba mo oyo esepelisi ye te en soi, ye moko azwi mpe courage oyebisa ye, même ya komela ete soki mon frère, ma sœur, eloko osalaki wana namoni, il faut omeka na okende yango. Est-ce que sozwa mpe ntango? So batake nga ou bien na ndenge ya mosala? Te, na ndenge ya mosala, ndenge olobi kaka, ndenge ya mosala. Ah non, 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 nazwa temps te parce que namoni ondie bato mingi balingaka bango nga te. Neti yo Julien boye, toye tosali no boye mission, tu vois, yo yepala ngai, tout ça là. Donc, mais apparemment bato mosusu balingaka nga te. Bon, à part ka Karine et voilà quoi. Nga na bacamarade mpena mingi te na internet, nabona nga lisanga bonganga wana. Olobi ke nde bajournaliste mingi balingaka te, omituna te, ozwa ntango omituna te keno eloko nini esalaka? Fou, hein, je m'en fous. Eta na nga te, etali nga te. Bamlaka libanga na nzete oyo e na mbumu eza ya kotela. Donc voilà quoi, ngai tala nango nga te. Nga nayebi ke nga na Pamela Chocolat double brassard, naya na nga na internet, naye esimba, nakenda nikisi, nasala ninini, naloba ngo tous les jours. Amoni mpendaki aleka na aya na poto, akata Pamela Chocolat, aleka mpena asala émission kaka na Julien. Amonaka akatanga ti na ndenge ya poto, aleki mpena na poto, asala émission. Nga na olekaka pano Julien, naloba ye mpena akatanga vérité baza te. Naza Pamela, naza bien, balinganga ebele na poto. Nalobi teke mbala poto baya mabe, il y a toujours nabi exception ezalaka. Ovandi mpena, obi keno te exception ndenge eza boye, ye mpena ça va, parce que on ne sait jamais, peut-être masolo euta kuna ou pas, on ne sait pas. Mais na ndenge mpena GDG, ndenge eza mpena kokati mpena peti wana kate, aleka mpena na émission ndenge poto, bajournaliste baza bamasexy mambweni bazali banani, tout ça, baleka bango batalaka ye. Je crois baleka kuna epa na ye, baloba te peti wana na kata ye, j'accepte. Donc nondima, mais so bongo te, nakoleka na kodémentir. Voilà, donc na Pamela quoi, je suis fier de moi, na se respecter parce que mosala na tangela na ndenge mokanda, nozona mpena temps gradué, première, deuxième, troisième ti. Oh, mais non, olingi nga na ndenge bien, tosolola, totala. Voilà, kani obi tala kaka, tala lelo. Donc voilà, mais soki na ndenge mpe na ndenge ya GDG, on eza à suivre, à vérifier po yo yebi kaka ti. Voilà. Sokola bayeba mosusu balingi baotala biso partout à travers ta Lelo News 10. Napesa mbote bongo na mère boss, mère Milabela Dinganga. Un grand merci vraiment na tantine Botalatala et pourquoi pas na Dani Nzila na kati ya Irlande, na Gesha Mongani, Sidney Elanga, baotala biso partout. Pamela Shekola, marié ou bien bana mpe bazali? Non, nabali te, nabalanga nanu te, te, naboti nano te. Non, naboti te, te, non, naboti te te. Nakoki na ngai, mais ata yo mo bakobota wana, fo tala tobotala nani. So boti na moto apota, akende poto, ani na mwasi nde moko boye kuna ameki, babwakele baketch. Non, assurance eza na Te, assurance eza. Ah, mwasi abien, bata yo mo. Oui, assurance eza nango, mais bon, inchallah kaka Nzambe moko ayebi. Donc émission ta lelo bo comprendre ambiance na biso. Donc c'est à dire que entretien na biso toza nango na invité na biso Pamela Shekola, consort na biso oyo yo tozoluka tobeta na ye masolo. Pamela Shekola, quels sont meilleurs souvenirs na oyo oyo oza nango par rapport ya ndenge oembrassa média et puis obanda? Ah, basouvenir eza ebele ebele. Donc eloko esalaka bien eza bato bayebi quand même koma Pamela. Voilà, ça me fait du bien. Oleka beaucoup ma place moko boye mosu na fête na ndenge akini motu moko tipo to aye avali Pamela Shekola, obaluki double brassard, oyebi ye te, oyebi identité neti. Ça fait trop bien, ça fait du bien, esalaka bien. Na ndenge akini awa tobandi TV, papapapa, olekana mpe tantino namonaki ye neti olobi na olekana yo no tomoni sikoyo na télévision, tu vois, ça fait du bien, esalaka mwa bien bongo. C'est tout. Anga TV eza mpenza mbongo te, eza kaka ke nosamosala nanga bien, les gens m'apprécient, c'est tout. Tout viendra après, quoi. Nga Shekola, ogéraka yango ndenge nini? C'est-à-dire oza mwasi oyo toyesa biso mpe ake oza jo te, oza chéri na bapele ndenge ekotaka na bato mosusu bayaka kolinga yo na bato mosusu ndenge ezali, surtout na langage oyo obetaka ke na kocéder, c'est-à-dire bato mosusu bakoya mpe yo ogéra yango sikoyo ndenge nini nde bapele nyonso ekotaka? Non, en fait, bapele, ah, maintenant moi c'est bamonika mwasi abwaki asopi kabelo. Sikoyo ogéra yango ndenge? Te, na géré neti ndeni? Position na makambo nyonso ndenge. Non, je suis une grande fille, hein, je suis une responsable. Donc eza nango kaka ke lisolo bien, tokende yango bien. Mabe mingi sikoyo, majorité eza kaka mabe. Ota mpenaki jo ndenge abengela nga na esprit kaka ntango oya katanga. Sikoyo ntango yo sikoyo oraisonne, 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 ndenge eza boye te, faut natala nanu, parce que omoni bato mosusu aoloba, tu sens qu'il y a la sincérité. Voilà, donc naoloba te ke mibala poto mabe. Nga na bavie na ngai ebele na poto nato bano sikoyo, bafiston Boel, New Look, bachristian Bompate, le référendum, JMM, Julien Mota Mutombo, bapire na ngai baza wana, bazala wana. Donc c'est à dire que balobaka moi trop, tout ça là. Donc nalobaka que soki eza ke masolo na nga po se stabiliser na ndenge moko boye, d'une manière na ndenge ya vie euta kuna, na sentir yango, je vais pressentir, nayebaki ete oyo mpena ya masolo na nga. Mais pour l'instant na calculaka te, donc navandaka na nga. Donc Nzambe moko ayebi, quoi. Voilà, bapele ndenge koyo gérer so obengi ngo bino mamba bien. Bon, voilà, on essaye quand même, hein, je vais voir na otala. Mais soki keki na mosentir mpena ke jo oyo, ah, jo oyo alingi nzoto boye ndeni, so nzoto déjà na ndenge afoni bona ndenge afarafara, modèle. Ndenge afoni nde? Na ndenge afoni te, ezaki nga mpena nalingaka mpena okata mpena bapoils nyonso, ocomprendre? E nga mpena nalingaka mpena donc osi rase mpena bien. Oh o nga mpena nde naza boye, nalingaka mpenza il faut, oh, yaya na telefone déjà kopesanga baposa na yo sikoyo na ndenge afone bona ndenge ya farafara modèle baokato, laisse tomber. Maîtrise ozoyesa biso nde ozwi maîtrise, ozwi maîtrise wana ese ekomela déjà ke esi bafrappe yo trop, yango wana omoni sikoyo oke esi ozwi na mayele? Bafrappanga te. Naoto ba tout à l'heure oyo awuti poto aye mpe kata Pamela Sheko aleka aloba bate. Basoso wana. Te, namonaka to na oyokaka loisir loisa tika vie na ngai oyo ndenge eza baoluka katanga ka pamba. Du sérieux, ça se sent. Quand il y a du sérieux, ça se sent, Julien. Moi, je suis une grande fille. Naza observatrice, je regarde. Moi, je suis là, surtout sur le téléphone. Nayoka, nayoka que Julien te. Nayoka idée na yo quand on loba makambo wana faut za mayele. Donc makambo na loba o faut za mayele. Eza mingi na ba jeune fille te. Quand tu causes au téléphone, je sens non sentir na pema quand tu même quand tu respires na téléphone, non sentir que oza loisir, oza solo. Au moins petit suka to soka monika bestime nanga nde na raisonner, na raisonner oyo eza loisir tombe mpe ka bongo okóma na kini boye jour akomi oyebi toka: "Allo chéri, ok, oza nga nayaki depuis lobi." Jo nango ye depuis lobi obenga te, nga nake zwa te siko nake nazwa. Réalité un peu comment? Oh, mais je te dis, moi je fais 2 ans, 3 ans yango oyo sikoyo Pamela Shekola bato batalanga. Tu penses que mama ndenge oya te ebele ebele ya maseki te, osanti mpenza ke vie na omo bana obenga boye abe nayelo eloko boye nayelo osengaki babiloko wana ekomi sikoyo po apesa oyaka na chambre naza awa alali sikoyo atie mabongo na mbeto. Oh, yaka ko chéri, viens. Oh, na boli nini otelekaka loisir. Moi, j'ouvre la porte, je sors, bato ebele na claquela bango baporte babima. Attends, tu vois. Mbala mo Pamela Shekola mbala moko. Po apesa yo baketch, apesa yo biloko, akati yo nanu, après apesi yo. Non mais attends, moi sikoyo bozoba ketch wana nakosomba yango apo. Ocomprendre? Ketch na nakosomba ngo awa, okoji nakosomba ngo awa. Babiso to bafia nzala te. Nga na internet nazala déjà Pamela na bien, nalataka bien, natya parfum bien, tout ça. Pamela Shekola, moto so azoboya eloko mosusu na ndenge mosusu, mosusu ezala mpona dignité, ndenge oyo toyebisa biso ya évangile selon Matthieu, selon Luc, selon Pamela Shekola. Mais Pamela Shekola, ndenge mpe mpo ozala na complexe ya biloko wana to nde oza na mwa okaya mwa nisi no pembeni oyo ke mwa business pembeni, kelongolo complexe ube eza kaka ke nde nazobetaka se te? Non, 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 na créa na nga te ke no oyo nasombaka, non. Eza kaka ke naza mwasi na baya na nga, balingaka nga, bakabela nga sans arrière pensée quoi. Vandika petit na nga, zwa mwa eloko esalo bien. Petit na nga, sala mwa eloko esalo bien. Petit na otindolo parfum, neti bato otindaka parfum bien kala te. Awa pa Christian Bompa te, le référendum, atindeli nga pa Diesola, London City, atindeli nga deux parfums ya Gianfranco Ferré na 1 million Paco Rabanne. Voilà, nayebi te, okanga sola bien ti poto na poto. Merci beaucoup, Pamela Shekola. Ndenge kaka toza na yo, tokomi koshite vraiment na émission na biso ta lelo. Pamela Shekola, tobeta na lisolo ya masolo ya badevoir. Nde ekomi lelo, ndeko amati avion, ndeko asombi boye, ekomi devoir. Vraiment, l'univers wana ezolela mingi, tobeta sete no mingi, eza kaka epa na biso na internet, mais tomona mpe baconfrère na biso, baconcert na biso, bachaîne télévisée awawa bazala déjà véhiculé plus baane ebele, mais ezalaka te mpo anika epa na biso na internet. Non, en fait eza bacomplexe, hein? Ya bacomplexe. Omoni moto wana na poto, solo bani mama Dubai, amono liboma. Ah, complexe yango omonaka. Ah, eza mpe bien, internet efacilité biso mwa mabebe mo osona motu pendant 30 minutes, explique baréalité ya poto. Pams, ma miso ya kini na miso ya poto eza différent. Abano miso ya kini na ya poto ya différent, c'est à dire que mondele voit les choses autrement. Okovanda na François Hollande, ovandi lebu, ovandi Obama boye, aolia hamburger boye, ozolia hamburger boye na McDonald, normal. Sikoyo biso Dubai kaka. Ah bon, nayebi te, ngai alinga fula nanga bato te, mais seulement eza nango kaka complexe, tu vois. Voilà, kende nde poto, c'est bon. Ah, ke poto, hein, paisiblement, akevanda place ya bien, tout ça, mopepe, malili ana Paname wana. Fin citation. Mais kana bandenge ya Dubai, eh yaya, nakesani naoke te. Neti vie na nga, fiston boyela na nga obetama tour na Turquie, anaexplike nga ba, ah, kuna mpena bahotel ya 4 étoiles, 100 $ tour, abi tour, parce que il y avait dans la Belgique, abi que non, la Belgique n'est poto, donc ça va quand c'est bon, on est fait makambo. Voilà, ok. Dubaï, eh ya ya loisir, nga ma mwana qui pango te, on est un complexe, voilà. Poto po kima mbala. Nga na ozela poto te, nga ke na Afrique du Sud, na ke na Afrique du Sud, na zonga normal. Voilà, on comparait, bon, Dubaï na Afrique du Sud te, nyonso ezaka bandenge moko. Donc c'est à dire que eza nango que voilà, complexe kaka mpo ke na yo ozongi na yo, mpo soki okende poto, olinga ozonga te. Donc Dubai lokoki ozo poto, oke poto, ozongi. Ah, na bandenge na biso, na bandenge mpo tozali biso nyonso, omonanaka eloko eza te, zéro. Oh, eloko eza te, bana rien na biso, vérité. Mpo nga nini na boso, nabimisi ka compte na nga, nabimisi mbongo noke obi. Kasi Dubai, mbongo combien ya billet? 515 $. Maintenant je vais aller faire quoi là-bas? Eh yaya, tika na yo Dubai, eza Dubai yango oke, ozongi poto, ozonga, toyebi ozonga te. E ta bacaméra tosimba, ozoke poto, oke pene, obwaka yango kuna, opemi pene, e napema nano, naniokami na internet o napema. Oke Dubai, ozongi, c'est parce que eza Dubai. Ah non, n'importe quoi, complexe. Complexe. Pamela Shekola, conseil nini okoki opesa na mosala oyo ozosalama, place ozomonaka ezotengama mpo na yo? Osali mwa remarque et puis oconseiller na ndenge ya toleki, oleki na émission tale. Bon, en fait, Julien, conseil na kopesa entre nous ezalaka que bandeko balongaka bacomplexe, même pas na mama voyage, entre nous aussi. Voilà, donc ebele mpe nomona nalinga Pamela Shekola na te, mais fanatique numéro 0, nalinga Karine te. Ebele na biso, ebele banofinga Karine, même epa na nga, nalinga Karine te, nalingaki te, nasepelanga na ye te. Bafanatique omokana otyenga micro heure nyonso, ntongo, midi, pokwa, omona bango kuna, bamomata kuna epa Karine, bakesani miso o nga mpe sikoyo mpe na monoko nanga evanda nia te. Vérité, VPP ya la bouche te, mais ya Pamela Shekola. Mais Karine, mais moto oyo anolingo te, o omoni te, omoni ye, o ye yo anolingo te. Mais oui, onayebi se vérité, ayebi bango nzoka bafanatique, bango tout bafanatique ya Karine, bango tout. Bafanatique na ye nzoka ndo olinga bando ozalaka atio retrait moko boye, baya mpo bando yo etendre micro bo bango tout. Mais lelo bakomo neti kaka ma trop, donc balongola mwa complexe wana. So baréalité, barelation oyo Pamela Shekola aza nango na baancien patron na ye na baplace nyonso atravailla? Bon, en fait, yo moko okotanga biso kaka moko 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 ti so mpo ozala na 12. Wana na IC News 243 na patra oyo nanga kaka moko, Francis Miatemo, le seigneur des images, ya na Canada, na Montréal. Azali koko, masolaka bien kitoko. Donc IC News na ye wana, donc masolo carré. IC News 44 wana eza nde sikoyo? IC News 243. IC News 243 wana eza ya sikoyo nde tokobanda RD Congo Info wana. Baplace mosusu okendaki oyo mpenga mpe nayebi te, na baplace mosusu elekaki mpe na bala Voix du Peuple, ti nde okomi mpe na place wana? Ah, La Voix du Peuple, ye aleka na émission, aloba n'importe quoi sur nga aussi. Notanga na nokomela ye, aloba n'importe quoi, omoni. Donc tosololaka te so tomonani kara kara, parce que c'est lui qui a voulu. Ibo moto alingi yango. Mélange ekola, bato batalaka nga mpe mingi parce que naza na mwa esprit moko boye. Eloko ekabola eza parce que tosala émission na Karine, mais lelo yo akomosala émission na Karine, mawa trop, complexe. Ntango obi eloko ekabola, asalaki, osalaki émission na Karine, osalaki émission ya Karine na sens nini? Parce que toyebaki babi mutu na mutu azalaka na mutu na mutu ndenge aza wana na ndako, na ndako ezalaka na ordre nango nde orespecte norme ya ndako te. Non, mais norme ndeni bongo azosala nini? Ya osalaki émission na Karine tous les jours, tous les toute semaine nyonso osala émission na Karine. Ah mais non, mais non, ezalaka tout le temps osala émission na Karine trop, osala émission na Karine. Et puis en fait, ye azali patron na nga ti, tozala bacollaborateur. Moi, j'apportais un plus ano futanga te. Le seul patron oyo ofutanga eza Français Miatemo. Voilà, ye moto azorespecte nga, azofutanga. Tous les autres wana loisir. Voilà, oh, tous les autres nabi kobandela ebande ntina suka, loisir, eloko te. Nini esalaka ke moto abandaka kaka koloba bolamu ya moto baza na ye sikoyo vraiment ti ekóma na ntango boye mpe soki ye mpe lisusu te? Neti Francis. Ndenge oza sikoyo na moto ozoloba kaka ye wana? Non, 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 Francis, toza un problème na ye te. Il comprend les choses, asololaka, aza jeune lokola nga mpe. Et puis voilà quoi. Donc tosala ngai na ngai, omoni mosala liboso wana nosala, nazoyeba esika nakokende te. Wana c'était avant kani na kombo na Pamela Shekola nango obeta mpe site oyo ayo te. Bato baotalanga mpo nga mpe na mokonza buzz, so na raisonné ka buzz na créé. Mais bon, omoni ka ndenge ezala par rapport à par rapport mama ebele, fo bato ebele babengaka bavie nanga Pams, napesi oka site yo ozala te. Ah, navanda nanu Pams boye, baza ebele, bajubeka musique, bavie nanga Jubeka, le grand producteur, mokonzi mokolo of Voice of Congo, vie nanga. Donc bambote ebele pana, donc baza ebele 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 ebele. Mais na siama nanga nano kaka navanda nanga nanu kaka, yebi kaka, voilà, navandi nanga nanu. Quels sont les meilleurs souvenirs oyo oyo to baavantage nini okutani nango na ndenge oembrassa univers internet? Ebele, nayebani na bavie ebele. So naleli kaka, batindelanga so navandi kaka. Donc kobanda na parfum, bon, nga parfum nalinga euta kuna mpo ezala. Mosala osalonga mosala parfum? Non te, nalinga parfum makasi, solaki mpuka ya dégâts. Ndako ya baparfum? Te, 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 wana so okoma ndako nango oyebisi mpe so tokomokota bapale mama babien. Moto aliaka nde na nsima ya mosala, mais yoka parfum, parfum kaka na monoko, esika na parfum. L'argent, parfum, kolata, mbongo nyonso, bavie nanga baza balingaka nalela te. Okozwa ide te, Christian Bompa te. Oh, so naleli kaka, alamuki GMM Julien Mota Mutombo. Voilà, donc so aza wana kaka naleli, abenga bavie nanga ebele, badie ezola London City. Donc baza ebele, bavie nanga basosaka nga mbokani. Nini na osala te na monde ya presse oyo opensaka un jour osala lokola oza envie? Parce que moto nyonso aza na baprojet na ye. Wana rêve na nga wana, tia même zolo fo nasala mpe na chaîne téléviseur, nasala mpe na chaîne moko boye, na engage mpe bato mpo nayebi TV makasi. Nayebi TV makasi na ndenge moko boye okozwa ide te. Nayebi TV, nasalaka mpenza TV, je fais la télé quoi. Yango ntongo nayo na internet esimba parce que bato balingaka bayokanga nini naoloba, nde nasala bémission na nga, nde nazoya tosala. Charge nini oyo Pamela Shekola asalela? Genre neti ndene? Cahier de charge. Non, mais quand basalaka ti osali, obandi na début émission na yo, contenu d'abord. Cahier de charge eza contenu émission. Tu vas présenter quel genre d'émission? Voilà, je vais présenter ça, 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 ça. Donc contenu, si je vais faire ça, je vais commencer à recevoir les gens comme ça, ou soit c'est une émission socio-culturelle.